Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simon Posolo Bito Nzeta Moselu Kataki Rengundu, kaka ya monene te mbesili. Bajalo bakufi, bafokonte mpe bakufi. Lolo lulala bulu yeke bataria ngawana tembe na tembe. Bandeko na ye, mpo tosolola na bino mpe lisolo ndenge bobengai nga, nde mpe bopesaki, bozotuna nga baquestion, nga mpe naza kozongisela bino ndenge ka ezalaka na kati ya famille. Pardon bandeko, lelo na tozosolola nano, naza na likambo moko fo tosola na bino, mpo tobungaka mpe nzela mwa moke. Lisolo ya lelo naosola bino eza lisolo concernant basi ya bamusicien ya mboka na biso Congo Kinshasa la belle. Obi basa bamusicien mpo bakoma bandumba moko, bana membre suka oyoka mwa prapara bandumbe ndumba te, ndumberere likolo. Lelo mpe soki musique ezomarcher te na bandeko na biso bazoka te, cause eza na basi na bango. Basi bango bandumba, obiki batie désordre na mboka depuis kipomba. Mama, mboka eza ya koyinda na basi na ya bamusicien, bandumba moko somo. Bana mama, bino moto moko ata soki okoloba yango, obike na bino lelo soki mpe bamusicien biso bazokana te, cause wana nyonso eza mpe mpa bandeko na biso na basi bandumba. Mais yo oza mwasi libala, yo oza mwasi musicien, déjà oza stade, okolinga, pardon bandeko, okolinga okóma soki na ndenge nini? Mama, okolinga koka te mobali omona ye te. Mais vina mama, yo moni kozala star eza likambo moke, eh? Epesami na motu nyonso te, mais bozoyeba kosimba opportunité nango te. Soki tolandi, mama, yo mwasi ya musicien, oyebi ke oyo musicien songolo paka, okolinga obima na ye mpo ani? Okolinga mobali na yo aza musicien, ndenge ozolinga so obimaka na moninga mobali nyonso ya musicien na sansi ni? Omoni teke bino mpe moto bozotia désordre masu. Lelo soki mpe makambo ezomarcher te na bamiziki na mama, basi ya bamusicien bandumbera, bandumbarora. Oza zala mwana mwa fierté na yo. Mama, balingaka komona eloko, balingaka mai etsola te. Mama, yokanisi mai nyonso ezaka mai ya koleka, asili mpenza mai okende kuna kosenga. Lelo nde bakoma misusu, bakoma misusu na tele, ye nde ya kokoma mona ete molili butu lolo lulala gele olongila. Mboka eza ya koyinda, mabese ekotaki. Ntango nayebisa mama, lelo soki omona misusu songo, omona oyo Héritier na Fally basolola te, soki olandi kaka yango, oyoka kaka na kati ya susu mwasi baweleli ya mosu, mwasi moko boye. Mwasi wana azolinga sikoyo alia de babord, côté Héritier ali su côté ya nani, ya Fally. Omona teke désordre eza kaka na basi yango mingi. Sikoyo mwasi yango, basi yango mpe sukasuka bakoma kaka mawa mawa mamba, batikalaka basa bulu yeke. O mwasa soleil, o te mwasa soleil ba o akoma o mbanda ya songolo pakala soleil wanga. O mwa ozomonaka basi yango baza ba des, nayebi te, basi ba désordre, basi bazosala, basi bamusicien. Obike yaya, bana membre, so nazobisa bino, malamu eza te na bango. Lelo soki mpe bamibali na bango bazoprogresser te, cause mpe eza basi na bango. Yo yebi ke mobali na yo aza musicien, oyo ozosola nene, okende kolinga so mobali wana mpo ane yo moko conscience na yo vraiment, okolinga okende kolinga camarade ya mobali na sansi nini? Omoni te, ye mpe moto, bino moto ozotia mpe désordre epa bamibali, bandeko, epa mibali na bino bamusicien bayokanaka te. Boliaka esika boliaka mosika te, bolia eza boliaka kaka pembeni yango. Mama, soki kokufa tozokufa yango, bozokufa kaka ebele. Singa nini? Singa mfumbwa ya matembele kutu malamu. Singa mfumbwa, mama, ekangoli to na likolo to na luketo, okobika te. Singa mfumbwa, bokomi lokola mbeli ya mfumbwa, bokataka partout. Mama, mbeli ya mfumbwa ekipaka nini te, mema mboka nyonso kokata mfumbwa. Baza bamisiki, baza bambeli ya mfumbwa. Basa malamu oyo ya bamusicien ngai nayebi sidis baza ta 1%. Oza na mobali boye, olingi kaka ogute boye, gute boye, oh. Yo moko sikoyo lelo nde nani barelation ezalaka so malamu te na bana mamo. Soki bolandeli oyo ngai na biso nakokosa bino, eza mpe cause ya basi bamusicien babebisi mboka. Ya mosusu mobali baza na mobali aza na polemiki na ya mosusu, problème baa na mobali na moninga. Yo mwasi bakozwa porte d'entrée ya mosusu ka mpo basakano batiki yo. Mama, omoni te lelo nde bokomakoma, bokoma lokola bato babetelaka ke bamisu okotala ye su te. Oyo aza kongala lokola sanza, akoma lokola mwa liputa moko ya tralala impreko sukoli na milie nzuluki. Bokomi bongo, ozalaki no place ya malamu, olingi kaka kolanda babiloko moko ya sengele sengele. Okolinga mobu mama, plupart soki olandi bamusicien, plupart baindemi na bango yoka bawelaki mwasi songolo paka. Mwasi oyo na biso alingaki musicien, mwasi talaka babino moko ya mwasi mosusu moko aza na ndaka libala, me akolinga ye mosusu songolo pakala. O mwasi ya libala ko mwasi ya musicien ya libala akolinga nani selo oslam tata mapasi. O mwasi ya libala moninga boye akolinga nani nani Didier Lacoste. O mwa nde biso desodo akolinga depuis kipomba tembe na tembe. Tala kaka obike baza na desordre moko na basi yango na mibali bango, surtout basi. Mpo yo mwasi oyebi ke il faut za mwana fierité no tobi te mobali nanga aza mobali akombo lelo boye, soki nasali boye nini, mwa personnalité nango bokipaka yango te. Mosusu bakomaka lokola akoma ndenge wana nde misusu mpe bamibali misusu mpe bamise mosusu bakufa mpo na basi na basi wana kaka akoki kosupporte choc wana, eh? Okozwa okoluka mbanda yango mpe kozala ya mosusu omona misusu mpe mona babima nani na bachanteur ya mobali na ye. Obike desordre ya na basi bamusicien bango bulu basapaka juma mkutu malamu bango mobulu oyoka mako gute lese basaba ya bamusicien mobulu eza na basi wana sakanala mabesi ekotaki kala. Tokosuka wapi lelo? Soki lelo desordre mpe ezokota na communauté na biso, basa bamusicien misusu mama balingi komona esika mai eningana. Mama, bango balingi kaka kolanda esika mai ezotio. Okokende asili mpe eza mai, okende koselu mokasingulu tia. Mama, bazaka basi bakoli mpe bamisusu bakoma bataria mobulu kaka bato basele misete basango mpe baya lelo, me mobulu eza na basa bamusicien kosakana te mama. Miso omonaka mingi mpe bakufi na bamaladi ebele. Akendaki kolanda kuna mama akangami na kanga moyibi, kanga moyibi yango epasolaka liputa, epasolaka na nsima to kaleso to nini kaka na nsima. Nyonso omona kanga moyibi ekanga liboso kaka na nsima. Koliba nini, koyiba mingi, bakangi yo na kanga moyibi. Boyebi bapapango wana oyo tobanda kosote sote na biso, olingi osala cope, omonaka liputa oyibaki ya mama to pantalon grand frère epasokaka na nsima, kanga moyibi ekangi ye. Babiloko ya ndenge wana, soki tolobi naloba basi oyo baza mwana fierité ya mboka na biso oyo bavandaki vraiment na mibali na bango, yaya nakotangaka ya Amazon, eh? Aya na nga wana, il fallait vie azala ko azala bakoli bakola na nini, aye kobala ya na kimokolo mpe awumeli takei. Tout est grâce dans la vie. Mais yaya wana nani sœur Amazon, aya azwa nazala mpe so na numero te, so na contact te na yaya. Yaya wana biso tokokende bamatongi, nazotale bana membre eza yango te mpona yaya wana ko amoni makambo te. Ate Nzambe asala bilongi, asala mpe mitema. Sœur wana bango na Papa Wemba, miso wana amoni makambo. Kanisa azalaki mwa jeune fille, bazwi mwa jeune fille, amoni makambo mpe amoni basorte ebele. Sœur Amazon wana amoni mama mwa mama lia, soki eza lia na yo nga na puye ye. Yaya aza mingi te na basi ya musicien oyo asali mwa fierité ya mobali na ye, baza mingi te. Bana membre oyo nazoloba, soki akosilika siliki na ye, nayebi te. Na oyo nga nayebeli mwasi oyo ase respectaki na oyo ya bamusicien. Baya oyo nyonso miso nayebi na ngai te, plupart mingi baye wa kala nyonso basi yango baboyana boyana eh? So nabosani oyo ngai nayebi ka ya vie defe na biso papa oyo nani ser Amazon eh! Te yaya mokakoswa eh? Eza nango makambo ata vie abalaki oyo na mokolo problème te, mais omeritaki eh! Amoni basorte mais baza mingi te. Après mpe mosusu oyo nazomona oyo akomi kolanda mwa moke eza mwasi ya Wera Sylvie Mapat, mwana mwasi wana banda na Wenge na bango natalaka ye kaka mosusu naoseke naotanga na bino na bango otanga bato misusu mpo na kofula bango si bakendakenda na bango na bi mwana mwasi oyo modende namoneli ye awumela mingi na Wera, mais kotaleka natalaki ngai oyo akozwa mwa temps bakowumela mwana Wera. Non, aza fi moko quand même afélicité par rapport na nani na ser Amazon, ye nde azokende mwa nini. Mais nani akomi nde tokotala na ya mosu akosuka mpe na nzela, mais elle a la chance ke bacontinue libala na bango parce que aza motema ya kimama, aza mwasi oyo ya libala, aza mwasi te oyo gute leso to mwasi moko akatula nini te, a mwasi awera moko. Vraiment, la femme là que je peux te dire na banda kolinga mingi banda kala, Sylvie, na bakolinga ye mingi. Mwana biso tomoni boye na bakitambo na mwana biso na baya topesaki ka babote na bakolinga ye mingi parce que na bakotanga bato to banda kokutana wana omwaka na telengaki mwasi awera aume a mwasi ya libala oyo mpona mongabi aa na bacritère ya libala eza neti ser Amazon ndenge aza bamiso bosweswa bino te. Nayebi te so bozalaka na bamabala yango ti lelo oyo nga nazoloba na mutu nyonso oyo soki oza motema malamu oyo nalobi ya na ser Amazon na Sylvie, soki boteli ya critère na ye, aza mwasi ya libala, aza nde mosantu te oyo te mpo akoma kosambela te. Ngai nayebaki wana nayebi nde kosambela te, azalaki na moto ya tchatcho, moto mpe ya kopolo kopo na sens wana nde nakomoneka moto mais azalaki na bacritère déjà ya une femme qui se respecte déjà. Nayebi te so bokocomprendre sens nalobeli na sens wana, azomérite mwa eloko na bango mibale wana. Ngai nayebi misusu kutu mama bunga nzela impreko ekosa misusu bakoma bata kopolo kopo wana azobina liputa ese ekoyi baye komatisele likolo kopolo kopo kuta libela basala bamusicien yango. Bino bokanisi koya kobala musicien eza kwanga na pio bakoma kosala bato ka bazwa pambala pambala osolisi na ngano bo aza vedette mbo mpo lelo mpo yo ya biso mifo tosala ye. Yo ozalaka na ndako vanda talaka makambo kanga motema tokota kosambela mpo Nzambe apesa okima mama eza n'importe qui ta kobala mpe musicien na sens wana nalobi parce que basala musicien kindumba moko mama on dirait basala moziki ya kindumba babebisa mboka. Yango wana lelo makambo mpe ezo marche bien te mpa na bango na bamibali na bango eza mpe sutu na makambo mosusu mpe na mibali ya bamusicien. Yo yebi ke bandeko na nga, yo yebi ke, pardon, yo yebi ke pardon, bolimbisanga, yo yebi ke mwasi oyo azali mwasi asongolo pakala, ndeko na nga mpe musicien, okosala tu mpo olinga mwasi na sens nini? Ebela basi baza na bango, olingi kaka mpo oyo kobebisa kaka motema moninga mpo foyer baninga ebeba. Misusu mpe eza conséquence mosusu ezali bino moko mpe bamusicien botia mwa buzoba moko na kati mpo na kosala mwa fierté ya buzoba parce que yo oyebi oyo moninga mwasi ya moninga no musicien olingi obima na ye mpo wani ya basi baza na bango ebele ya baprix nyonso ya baprix mangondo yo linga mwasi ona mpo na nini? Mpo emoni atiela ndako obiki baerreur mosusu eza mpe bino bamusicien lelo so mpe bokomi na niveau oyo eza mpe babuzoba na bino basi yango lelo mpe so bakomi kindumba eza mpo na bino mpe lisusu boliaka mosika te, bozolingaka olia kaka pembeni mama, hein? Baya kotiela yo nakanga moyibi moko ya singa oyebi te nga nangi nga otikali, hein? Boseli baerreur ebele mpe na mibala yango mpe bino misusu, Oyebi ke oyo mwasi asongolo pakala, oyo mwasi abo, mais yo olingi obima na ye mpo na nini? Ezalaka nango na succès te, ya nde buzoba mingi mpe batika na babotutu makambo nyonso. Bamisite mosusu kutu ata azosala makambo ezosimba te, batikelo ya mosusu botutu moko boye ekanga o vraiment lokola nini sonzo mpo elongwa lelo te lobi te. Plupart ba musicien mpe mingi bosala bafaute ebele. Oyo ozoyeba bosolola na moninga wana, oyebi ko mwasi na ye, olingi obima na ye mpo na nini? Nyonso na so balobi kaka nga émission na nga polele polele. Soki okokoka te, lala na yo, parce que boza ebele. So na bino cité bino misuku, tobanda kopesa nsu te, bambote te. Bosala berere be, bolinga, olingi kaka mwasi ya moninga oyo na koprouver. Ifo nalinga mwasi na ako mpe basoko mpe soki basalaka bango ndenge nini, amikei kaka. Yo oza na problème na mobali na moninga na musicien, ndenge okotiako mpa mwasi ya moninga na yo, il faut akobima na ye, osungi te. Yango mpe makambo ngo ezobongaka biso te, tozosalaka bacercle vicieux. Ndenge miziki mpo ebonga na mboka na biso, réconciliation soki eza te, parce que ndenge eza wana, bamisu baza wana bawelela basi mosu mpe mosu akuta mwasi na ye na musicien likolo mbe ebele baza na bakutana na baka ebele. Yo kasi bakozala na bolingo ndenge nini? Bolingo ekozala malamu te, parce que moto nyonso aza na blessure na ye, blessure de cœur ne moko boye etoucha ye. Camarade na bima, camarade musicien abima na mwasi na ye, mingi bazalaka basi ya ndako kaka. Nzambe na lola. Yango wana mpo na ba boyokani ekɔta na miziki, bana membre lelo te lobi, basi wana nde moto babebisa mpe mitema mibali, mibali mpe lisusu babebisa mitema bango nyonso, désordre. Oyebi ke mwasi moninga na yo, olingo sikoyo obimani mpo oprouver bato, esopi yo nde na buzoba. Sikoyo okanisi soko obimi na bakokomona elongi, bakomango na elongi te, mais ebimisi siko mwa obimi lokwa mwa papier moko boko, obimi lokwa nini, biloko ezanga bokenzuko, biloko oyebi, biloko ya régime mpona koliango, monoko esalaka lokola mwa ya monoko ezobebabeba kaka, parce que eza goût na yo te. Oliango kaka mpona faute na yo te, oliango mpona sentiment moko ya zobazobara. Soki olandi mpe lelo, batuka ya kala, bata ya rie, bata mandrandele, bata kala, lelo basaka mpe bakoma bongo na mibali. Bokoyokana ndenge nini? Bosi bokolikoli ti na bano bazoya mpe lisusu balandi kaka lokola bayaya. Yango nakoprouver na kobima na mwasi ne, ebandi na bayaya, ezokita na baleki, génération nyonso pourri na basi ya musicien. So mpe oyo nayoka mpe te, abima na mobali ya musicien moko ya moningani, asombela lupango, yaya aleka na tala ye, ata rideau pamba oyo bamisu bazwa. Nayebi te soki, nayebi te, sentiment kaka to aprouver kanga mpe nalingai ka namekaka Dubai wana. Eloko ezoboma Kinshasa, ezoboma musique na biso, Dubai. Bakoyokana ndenge nini? Okaka mobali moninga akanisaka Dubai ekendeki na ngambu epai ya camarade. Eloko ezoboma na musique na biso kaka Dubai, lukamba Dubai nde moto ezoboma. Mawa, bamusicien zero libungu tulu na mibali na basi na bango, bulu yeke ya malamu baza te. Oyo natangeli bino ka mibale wana. Butu malamu, bozala bien.